malamu na haut-parleur, mbote papa, mbote maman, les 5 koyeba ki bozala rawane belé. Merci na bandeko nyonso bozali côté la biso na TNT na Blue 7. Bandeko OP ba télécharger application Blé OTT pour bolanda rabiso pe en direct na ba télévision bisika nyonso koki ko zoma aux États-Unis, aux Canada, aux en Allemagne, aux en France, aux en Suisse, aux en Afrique du Sud, bipai bandeko ba tela rabiso belé na Australie pe bandeko na biso na ba province bipai na bipai hôtel biso à tout moment. YouTube Nabiso ezali wana haut-parleur TV au s'abonner. Merci na ba réaction na bino ezali belé bandeko ngai l'essentiel mon kolelo ezali kotel c'est que mokonzalia ka nyama ya litoyi mokote bandeko ngai lelo combat ya cage l'histoire eza kotel sa biso nini bandeko ngai lelo awa vérité ekobima bandeko ngai sur l'affaire est-ce que lisolo ebeta marake papa Kimbangu abimelaka Albert Ier na Allemagne bimisa ye na prison bomonaki l'autre fois na yambaki papa nabiso ba koko nabiso na yambaki koko oyo un témoin vivant ya ba soda ya mikuse na plateau oyo bandeko na ngai et émission wana iningisi investigation na sala ki wana ça fait que ba réaction parce que j'allais qu'on mettre en cause ba dire il y a ba certains mouvements tina nini lelo. Le deux grands mouvements où il vivait qui na époque précoloniale na bango awana plateau pièce contre pièce ba oyo ba na document na bango oya roi toloba que mouvement qui tawala e na yango bande kopia kimbangiste pe baye na ngo awa pièce na bango nani a libéra mboka oyo le roi a signaka na nani sur libération ya mboka oyo. On est allé premier point. Deuxième point, tu allé dans awa na likambo o etali Lumumba parce que émission on a investigation on a sali et ningisi makasi. Bande ko mususu balobi que Lumumba asalaki mabe discours wana ne créé la biso ba problème parce que boyomone koko na yambaki na memaki awa na plateau atali salobi que soki mboka na biso sera na problème o eza parce que Lumumba a lekara de balobara que mato et lekara motote Lumumba a bimisaka lettre topé pardon discours oye atanga c'est pendant que na protocole ba classaka été ezalaki ko manquer respect na o ezali chef na président et puis na ba papa Charles Kisoloke le ba papa Diangue na bato o ba désignaki papa Kasavubu balobi entre Lumumba na papa Kasavubu ba guerre d'esprit zalaki Lumumba ndai ko mettre même président Kasavubu en cause ba tel ces alliés des ordres mais côté église côté ya pardon bandeko ya kitawala ba mouvement wana po na tango wana église de réveil zala raté topé ba pasteur lelo bazali ko lo bazala raté moto moko bango bazala raté to tikeli ba kololi kambo to solo na bango awa vérité bimana posa to bandi awa papa Chiko mbote na yo mbote ndeko mokenzi oza bien. Très bien, nous avons bien ma casse collègue. Vous avez préparé? Nous avons préparé ko banda na otango latina ya awa nous avons préparé na guerre yo pe na makambo. Voilà, pour la présentation papa Chiko Ozali moko ya ba une église kimbangiste. Bien ko hôtel biso na Angola parcours na yo bande ko pe balanda biso mingi awa pe déjà que ba yebi mais à part ça ni ñokoki ko ajouter na présentation na bande ko baza hôtel là peut-être pour la première fois. Na bato bazali kota so pour la première fois ngai kombo na ngai papa Chiko nazali moto oyo alandi kimbangiste Simon Kimbangu Kiangani ngai nazali kimbangiste ya vert blanc te nazwa pe na kota na lingomba te me nazali oyo tata abengaka ngai oyo tata Simon Kimbangu Kiangani abengi ngai ayebisi ngai sala musala na ngai na kopesa yo nyonso kotambola nango po sala musala nanga yango ngai papa Chiko nazawa na ye kozwa bandeko na biso oyo babunga oyo babetaka histoire différent ya tata Kimbangu biso neto ya pona ko aider bandeko parce que bangunza baza bandeko na biso mangoba nyonso wazana likambo oyeba pona likambo tata Kimbangu biso to ye pona aider bango poto la sabon zilankamba. Aujourd'hui, vous allez acquiser que Bamba Bakimbangiste Mabanga que Nathan Union sur Bomemimbo parce que charge Union sur ce qui est pas Nabino mouvement vous allez permettre Nabino Awa Kitawala vous allez bailler au Bobundaki que mouvement vous allez qui avant indépendance Nabiso
pardon, un peu, pré-indépendance, bino de bozalaki, yangona toyo kotuna bino, donc baya mekolo bino. Mais bino botikala ki na terrain bino moko kita wale lungwaki, balobi que bokosi bato mingi, tant ebele bozui, boyambara pe ba continuer sur tout ça, mais mboka et dindami, c'est-à-dire que bozape bozali parmi batteurs au ba mettre mboka oyo kao. Maloba non point ni koloba déjà na bande. Merci ndeko Mokenzi. Mboka oyo ba bundela kiango, lingomba oyo esambela pona indépendance, lingomba oyo e orientaki indépendance, batata oyo bakendaka tina table ronde, ti sikawana tina fer makambo wana ezali biso bakimbangiste. Biso pe moto bongisaki makambo oyo pe biso pe toponaki ba président kobanda Kasavubu tina Mobutu, biso moto ponaki bango po baya kosala na bilaka oyo tata atikaka. Zela malembe. Président Kasavubu, président Mobutu, eza ba koko moko te na ba prison topé Papa Mokenzi. Ba koko ba combattant makasi ba bunda to eza ba. Le lope na kolingana corriger au moi muke. Yo za grand journaliste au mokile talaka. Mokile talako partout. Il faut une histoire fixe. Oyo ko aider batu na mokili. Tozana totala ba vidéo oza pe na téléphone na ba vidéo o Mobutu azako loba ye moko présent azako loba ezata kino soki kimbangisa lobi na olinga to chango le pièce contre pièce. Oui, soki kimbangisa lobi boko loba nini. Mais Mobutu ye moko roi ya Congo alobeli ke non ngaiti nazwa ki bokondi c'est papa diangenda alingaka mutu te ayeba likambo wana. C'est preuve ya bimina monoko ya Mobutu ye moko. Biso tozate ki non pona koloba likambo na sentiment. Biso tozana ba preuve ya nyonso tie banda. Na nyonso na discours ya Lumumba tozana nango biso ba kimbangisi tozana nango. Oye na ba nyonso a. Nyonso na ndenge Lumumba aloba likamba discours na ye. Tozana yango nyonso. Mutu apesa Lumumba discours azalaka te. Muntu apesa Lumumba discours azalaka te. Et mobima awa lelo ye moko Lumumba alobaki yango. Merci beaucoup Bandeko pour comprendre que nous avons l'arbitre Lelo ils allaient c'est ça permis Bandeko vérité bimana poissa le cours des grands tu remonter tu remettre vraiment histoire parce que nous avons une mission au papa qui m'a pesinga il y a ko rehausser les sous posta wana ya koyeba histoire na ba jeunesse na bandeko nyonso lelo na kopesa lisusu bato vraiment elengi ya bakoko elengi ya kimbangu elengi ya ba ilombo bato nyonso papa Lokelemba mbote na yo bote ndeko Mokenzi vous allez représentant ya mouvement Kitawala oui awa na kati ya capitale ninge vous allez boye bandeko nyonso yonde vous légal ou vous reconnu partout déjà plateau spécial auto bengi bino parce que bino de mangomba oyo bozalaka vous allez awa bino boyebisa biso que ezali le discours Lumumba bimisaka et utake pana bino nde botali sa bo bimisa que Mobutu botali bakoko na prison yende kozala président nyonso wana bino mais to koyoka awa déjà que version mususu de fait mais to fanda vraiment ezala te na malobaka ya maloba boye mais lelo kozala pièce contre pièce pour nga moko pe na kenda na sala ba recherche to kozala awa to kosol mais pour na ba onon ba yebiote peut-être pour la première fois sur le bio baxanamo présentation ozali nani. Oui, ndeko Mokenzi baoyo bazolanda biso sikoyo na Congo mobimba pe na Afrika pe na Europe partout balanda biso na émission ya lelo ezali émission moko na sepeli pe nano na sepeli te parce que likambo yo eza ya yote eza likambo ya l'état congolais parce que l'état a pesi biso vraiment l'état congolais alingi mboka oyo te eza ta na autorité moko alingi mboka oyo te soki oza l'état oza pona bato nyonso oza pona moto moko te po makambo toye kolobela lelo eza makambo etali yote etali l'état po moto na moto a présenter preuve na ye pe a présenter doctrine na ye parce que nayoki ndeko Chiko ndenge ya lobi église kimbangiste nde pesaka indépendance église kimbangiste est-ce que Koko Simo Kibangu atika église kimbangiste? Est-ce que Koko Simo Kibangu atika église kimbangiste? Point ya liboso. Parce que nayoki alobi église kimbangiste.
ndekolo likambo ya indépendance mais totali 65 ans na kombo ya église kimbangiste eloko moko te mérité na mboka oyo na yebisaka yo ndeko mukendi na plateau awa na ya na cercueil tokunda lokuta toza na posa na vérité soki mboka lelo Congo eza na niveau yo boye lokuta mais vérité ye donc na yebite soki koko Simon Kibangu atika église kimbangiste voilà bon na ye kotala awa bandeko bangunza pe bazali balobi bangonde bakolo histoire na ye koyoka église kimbangiste bazali bangonde bakolo histoire mais na yebi koko Simon Kibangu bien kitwadi esika ebimela ndenge maternité king abima na catholique protestant ndenge koko Simon Kibangu abima na kitawala ete kitwadi mais na yebi église kimbangiste te na yebi pe ngunja te po na lite indépendance na yebi naza ko reconnaître que koko Simon Kibangu azalaka na lite indépendance bazalaka ebele avant koko Simon Kibangu aya kobimisa église kimbangiste ndenge bandeko baoloba autaka na lingomba nini c'est ça voilà. Merci beaucoup. On a acquis l'introduction de Pesaki Ngonga na moto moi vers na amela mamai pour que Epesabiso introduction yamalam. Merci beaucoup na professeur Nzinga ozali côté la biso. Merci mingi lisusu na mama bibi cheuno. Merci mingi na mama Kamuna. Merci na papa Incho bandeko bazali côté la biso. Merci na kokuru ko lufungula bandeko bazali côté la biso na commune ya Mongafula. Merci bobenga kimingi bandeko bazota la biso na ba commune nyonso ya Kinshasa bandeko bazota la biso na Équateur na ngonga oyo na Lomako bandeko bazota la biso na Goma na Bukavu en ce moment na Lubumbashi na Grand Bandundu nyonso bandeko bazota la biso na Congo central bisika nyonso bositala rabiso ba province mususu na tangi boza toujours Lisanga ndeko na biso neli mokela depuis Corée du Sud to pesi bambote belé ba kimbangiste nyonso bambote ba kitawala nyonso ba rose chrétien ba franc-maçon ba ndeko église de réveil boyebi que o izala misa na bino botala yango mingi. Alors to bandi première question auto rekota nango moto na moto rozwa 5 minutes ya ko s'expliquer likambo on a bengeli bino awa izali to solo likambo ya indépendance parce que na yambaki un doyen awa o ya lobby aye ko retracer l'histoire. Parce que en tant que journaliste d'investigation, il fallait toyer d'abord les cambo basoda mikuse wana est-ce qu'ils allaient à solo ba betel biso ke basoda mikuse effectivement moto ba papo ba tambola ki nango azaki a sur ces plateaux. Mouvement kitawala ba yebi sarabiso topé ba pesa même message pe na mokonzi mboka ngape moko pe na kineki ke bazali na document où ezali côté là que le roi a signé libération ya mboka oyo indépendance ya mboka oyo na mouvement kitawala. Église kimbangiste peut-être que non, le roi a signé na côté na biso na via papa Kimbangu. Torobanda d'abord awana papa Chiko. Au retracer les biso l'histoire. En quoi ba kimbangiste balobara que bango topé papa Kimbangu motaki détenteur, il y a indépendance, il y a mboka oyo. To banda d'abord na bakuta na kana roi ndenge nini et salema ki ndenge nini. Ti na likambo ya indépendance ozana 5 minutes, ozala bref. Toyoka pe mouvement qui voilà pourquoi pe bango baloba ke bango ba détenera document wana et salemara lo lenge nini poto yeba vérité et bima awana posa papa Chiko za. Merci Mbotamo Kende ya liboso le l'autre rokata likambo wana tokoyeba roi nini ane nini likambo esalamaki voilà yango nde ozala fin parce que ba roi na Belgique bazalaki belé ba koko ya ba koko ba ya tito koma na ba oyo bazali lelo Église Kimbangiste ezali moko église oyo ekenda tina table ronde. Mukongo mutu abundi pona indépendant oyo. Tango Kasavubu ndenge papa na biso lekaki alobi l'indépendant bandi na discours ya Kasavubu awa na imika. Awa na imika papa Mokendi c'est l'histoire au Congolais nyonso ayebi. Et ça histoire morote histoire ezana congolais so yebi tina babuku ya Congo et yebi likambo wana indépendant bandi awa esika tozali awa voilà. Et bandi awa na kati ya imika tie na victoire ti batu bautaki match nde ba yeko kota na kati wana makambo ebima ki oto yebi yango wana histoire ya l'indépendant du Congo muntu alobaki ke lipanda c'est mon Congo ezali pe na batu oyo
babundi pona mboka oyo mena ndenge ya ba province na bango neti Bangala babundi na ndenge na bango soki totali na liste oyo eyaki kokende ti table ronde totangi na liste oyo ya bato bayaki oyo bakenda babenga bango ba prisonnier oyo babundaka oyo ba prisonnier oyo ya bako mungala moko tazali na kati wana oui ba prisonnier oyo babundaka ya bako oyo bakotaka prison oyo bakotaka prison ba prisonnier wana oyo babundaka pona indépendant mungala moko mais abako to loba mais pour ezaki ka le seul parti te to loba abako ezaki alliance ka ya bandeko ya ba Congo kaka ba Congo kaka kasi likambu ya indépendant bandinde wana e bandinde tango bango baboyi Kasavubu asala discours nde likambu ya indépendant bandi wana nde désordre bandi wana balobi ili panda indépendant nde bagangaka awa na victoire nde komona ba soda mikuse bakobima wana abakonde bunda abakonde mutebunda ba prisonnier bakanga babenga bango ba héros de mais abako sala rango ka yango mote parce que match pezalaka batu kobima na match nde basangana tolo bake bande kona pe babundaka wana yo koti bango ka bakomi bato abako bayaki bakoti mais bato bazaki na mutu tango bakangaki bato ya match te bakangaka Kasavubu bakangaka bango nyonso wana bato ya bako o bakendaka prison pona likambu ya désordre basalaki pona l'indépendant papa il faut to lobaka l'histoire vrai kitawala mutu moko te ayebi na likambo etali likambo ebengi indépendant ya Congo esika lelo oyo makambo ekomi na kombo ya Tata Kimbangu tokozongisa ngo sima te kitawala ne papa Lokelemba za pasteur azaye koloba likambo kitawala mukolo ozala te likambo ampe sili nango o comprendre mais likambo ya Congo ya l'indépendance ya les kimbangiste et ko continuer ti lelo oyo nandenge président akobeng papa Kisolokele akokende na Belgique akokutana na roi Albert Premier tango akokutana na roi Albert Premier nde akokutana na roi Baudouin nde akopesa ye lettre oyo papa Kisolokele mutalobi makambo nyonso ndenge lekaka photo ezali yango tomona na 1958 papa Kisolokele Charles na roi Baudouin épreuve yango wana na 1900 mutu asinya pona l'indépendant ya Congo c'est le roi Baudouin preuve na 1958 oui. 16 mai papa Charles Kisolokele ye wana fils aîné de Simon Kimbangu oya kendaka kokuta na roi Baudouin avant 1960 balumumba bakuta na roi Baudouin mais papa Charles Kisolokele kendaka déjà kuna donc premier noir congolais akenda pe alinisie makambo o tata na ye alobi yango o tata na lobi lettre ba pesaka roi à reconnaître likambo wana basolola kinini papa tanga yo otanga to qui ne peut rapidement to qui mana to loba basolola kinini alobi ouais babensaki ndeki papa speaker so babensaki pona concox alobi ngai na awa na profiter na pesa yo mukanda oyo koko na yo Albert Premier asinyaka na tata na ngai Kimbangu pona ko libérer peuple congolais ya lobi nazana mukanda wana tozaka na mukanda wana mais Charles Kisolokele ndengo ebisinga likambo yo ça va ngai na kovandisa parlement na biso ya Belgique nde na koyebisa bango ke likambo il faut to libérer Congo mais pour l'instant na koyebiso Charles Kisolokele yo to ko engager yo comme mokonzi ya ba noir nyonso na ville ya Kinshasa oza responsable ya bango nyonso yango to kopesa ndako a to tongola habité ngane la ki likambo ante na ki na réponse opesa réponse pour ngai na mema et pai ya mama na ngai o apesi ngai lettre oyo nde tango roi akosigner akoloba ke non oui ça va nde papa Kisolokele akoya avandisi balumumba avandisi bango nyonso bakasavubu avandisi abiki non nde tazawana to tombola ba mouvement papa Lumumba oyo kende na Accra ayo kende
epai ya Kwame Nkrumah. Yeah, akekuna tango pe ye ndeba okende na tshela epai papa kisokela ndo vanda basala réunion wana alobi to okende boye boye c'est papa Charles Kisolokele mutu ayela ki bango likambo wana parce que congolais moko te akendaka kokena roi na poto papa Charles Kisolokele a profiter na makambo oyo tata na ye kimbango ayebisa ki bango atikaka lettre wana mboka oyo mutu nyoso yebi ki muta libérer on za kimbango koko moko tazalaki na tango wana to confondre tango ya roi Léopold II tango akataki bato ba maboko tango bato basengaki libération na libération et l'indépendant mundele tango avai na mboka o papa Mukenzi eza na peuple moko te isaki mundele bima na mboko azalaki te parce mundele mutano commander biso tina kati l'indépendant mundele azalaka toujours ko commander biso ezaki na likambo mutu moko te oyo akoya wana alobaki non yo mundele longwa kitawala soki yene mutu ayaki na likambo wana aza na liste moko te na kati ya makambo etali makamba Congo oyo lelo Congo komi avancer na likambo ya tata Simon Kimbangu kitawala ayena yena mission na ye azali église utaki pa ba témoin de Jéhovah église kimbangiste ezali église oyo euti na Kimbangu tata Kimbangu tonga abandi l'église kimbangiste abandaki Kintwadi asangisaki bikolo nyonso Bangola Congo Brazzaville ba pays nyonso eyaki na kati ya kamba tango bayeko kanga papa Kimbangu batu nyonso na batikalaki na nkamba mama ngwele mutazaki continuation ya likambo wana eya lokwa yo nde papa Mukendo zate mwana na ya remplacer likambo o parler almemi yango tina suka yango nde pesa bato oyo balandi Kimbangu le kimbangiste nde pe Jésus azalaki atikaki lingomba moko te ke yo balobi lingomba ya Yesu bato oyo balandaki kolo Yesu nde babenge bango ba christianisme balandi kolo Yesu c'est normal tata Kimbangu tango bandi makambo na ye azako te ya bato abandi kusaba efrene na kati ya mabele ya nkamba azako te ya bato na mabele ya nkamba mais tango bayeko kanga ye mwasi ne atikalaki na bana mais mwasi na yasali continuation ya likambo wana mama mwilu kia wanga nde bato wana o bandimelaka tata Kimbangu na bao bakangaka bona tata Kimbangu tango barobima na prison nde bayeko sangana na papa Diangenda nde pesi l'église kimbangiste bato oyo balandi Kimbangu tolo barate ke o Kimbangu atika église non ye ayaki pona kopesa nzela mais atikaka ba groupe ya bato atambolaka na bato la fois passée to akina ba preuve ya bato nyonso wana nde tomonaki nde omona papa Kisolokela kozonga akovandisa bango akomema bango afa bakende indépendant akomema ona maya nkamba botela biso wana bakosokola bango nyonso bakomema bona maya nkamba nde bakosokola na kati ya maya nkamba omona bango nyonso ba politicien wana na osenga kuna na batela biso bango wana bango nyonso na ba politicien na kati ya maya nkamba ba politicien oui bango tu omona Lumumba ye wana omona papa Lumumba zo bilero na kitawala papa to beta histoire Lumumba pe na mai oyo Lumumba ye kuna likolo papa Kisolokele na kati ba place flèche on ezali de tous ces politiciens kuna bango nyonso na mai ensima papa Diangenda mimi bango bazo pouvoir et pas papa Diangenda papa bototika na makambo wana oyo tolobaka bisukana ba preuve na bango na bana ya Kimbangu voilà totanga ya bato bazana kati pour chiter rapidement comme ça to zoapé bango chiter totanga liste to Kalonji Kisenga Lumumba papa Kisolokele papa Diangenda Kamitatu Mfina Jean-Pierre Zola Emily Wavwanema Emery et les restes donc ba politicien mboka oyo nyonso bango wana preuve yango wana Kimbangisa bombi bango wana na mboka ya nkamba bango wana papa Kisolokele na sima na bango nyonso etake père na bango etake vieux na bango dans le lobby no yaki nde mabe ba pièce preuve nde modela kanga papa Kimbangu abaki kokanga mutu na preuve na ba preuve yoso elinga photo ya mutu moko ya kitao wala na groupe oyo neto kati masolo koya na masolo voilà merci beaucoup papa Lokelemba na maboko na yo siko na minutes oyo balobi lelo maloba mukie ba preuve ebele
betela biso li solo. En tout cas, document au Saranango. Merci, tout ça. Il y a Rouanini, il pose 10 minutes. Tout le temps. Voilà, pour au lobby bien. Parce que ndenge à lobby, et l'équipe même 5 minutes au lobby. Tu n'as pas si 10 minutes. Tu as 10 minutes pour moi susciter. Il pose 10 minutes. C'est ça. C'est ça. C'est ça 10 minutes. Ndeko nangai vraiment biso toyaka na plateau awa pona ko distraire ba congolais te. Indépendance elingi koloba nini? Indépendance elingi koloba ete kimia na mboka na bino na mabele na bino bitumba te kosoa na te kowela na te kotonga nde mboka na bino. Est-ce que pour le moment de koshiko ayebi ke toza dépendant? Alobi ke koko simo kibango apesa biso indépendance. Est-ce que ndeko shiko aza koyeba ke bien ke toza dépendant toza indépendant te? Comment to memaka lokuta pe lokuta ezwakata ya kobebisaka makanisi ya ba Congolais? Bolobi botangi boza bato ya mayele mais namoni ke nanu botangi te. Il faut bobande la classe. Indépendance eza oyo nyoso ya présenter wana. Baza ba politicien oyo bazaki na état wana. Est-ce que baza ba prisonnier ya indépendance? Parce que indépendance ezali bato oyo ba libéra kimboka nde ba prisonnier. Koko simo kibango akota na boloko ya indépendance yemoko. Nombre ya bato ya 9999. Na lina bandana ndeko shiko ezate ke toswana toza koluka toswana te papa ona mboka na biso na obana ndeko shiko. Voilà. Ndeko shiko totika distraction na Congo na Afrika na likambo etali indépendance. Indépendance yo lobi ke koko simo kibango na eta wana azalaka ye moko motote prisonnier mobimba donc prison mobimba ya Congo ya Afrika ya indépendance ka koko simo kibango lokuta ya liboso yango wana 9999 kaka bino bolobaki koko simo kibango ayambaki message na 1921 mais avant koko simo kibango ayamba message na 1921 eza na bato bayambaki message ya lite ya indépendance colonisation ebandi na ba Belge te ebandi na ba Arabe bato ya liboso bayaki ko coloniser biso eza ba Arabe koko simo kibango ayambi message na 1921 bino bato bolobaki koko simo kibango akufi na 1951 bino bato balobaki kitawala te mais avant koko simo kibango ayamba message wana utaki na église to boyebisa biso uta na église protestant na misoni soki misoni boyebisa biso bongo toyoka na histoire ndeko o ezata ya bilaka soki lelo Congo ekobika kamba batubela. Oh oui na ebisi yoke kamba batubela ekomita ya bilaka bato nyoso ya présenter wana ba Lumumba banani bazalaka ta na moya koloba tango ya colonisation te colonisation tozwi yango na ba prisonnier oyo bakota ki boloko elongona koko simo kibango akufi na 1951 ayambaki na 1921 bato bayambaki liloba liboso na e bazali ba Mayal ba Markelik bayambaki liloba liboso ya koko simo kibango Mayal akenda ikokanga marché no na 1916 nano koko simo kibango ayambi liloba nzambe te Ngoma Lobati ayambi liloba aye kokoma na province ya Katanga na Lualaba na Kitetu na village Kiyambe première prison na 1936 o ete baya kokanga baindo na Congo po na likambo ya indépendance Mwambazelo Mekisimba janvier na 1936 batongi gare ya liboso prison ya liboso ezaki Kasazi balongwe na Kasazi na 1936 bakomi na Bunja na Kasai balongwe na Kasai baye kokoma na Bolingo awa na Ndolo balongwe na Ndolo baye kokoma na province ya Equateur na district ya Chuapa Bwende na territoire ya Befale na secteur ya Befumbo na groupement ya Boyela prison ekafela o esangisaki ba prisonnier nyoso ezala baluba ba Congo ba Swahili e Bangala kuna esika likambo ya indépendance ekendaki kozwama solution 1999 koko simo kibango pe azalaki kuna okoma kuna oyoka te histoire balobi ke koko simo kibango azaka na prison ekafela mais bango balobaka awa ke koko simo kibango akoma na prison wana te mais ngamo na komaki d'ailleurs l'église kimbangi c'est ça wana na ça wana na 10 minutes nanga koloba te ba kimbangi c'est bazara ba kengela kaka ouais allez ko bakosi bato tango molai et puis histoire ya Congo ya Afrika eza kokufa na bandeko na biso ba Congo premier moto ya kunda histoire ya bebisa likambo ya Congo ezali roi Zingankuvu après moto ya mibale ezali papa président Kasavubu na ebisi yo tango ndeko alobaki awa yo ozwa kita ya koloba te pesanga ta na loba
bande kona biso babebisi makambo ebele Lumumba oyo babengi lelo Moïse ya Congo pe Afrika discours ya Lumumba oyo ya betaki ya le 30 juin et utaki na maboko ya bakitawala na prison ya Ikafela na 1960 Lumumba azalaki politicien te Lumumba azalaki prisonnier te azalaki nde moto azalaki kobunda babandai kobunda mayele ya njoto ekokai ko libérer mboka ote ba prisonnier wana nde bato ba liberaki mboka oyo na histoire moko ya Koko Simo Kibangu ba kobetela biso combien de fois combien d'histoires bangunza balobi ezalaka bongo te bakimbangiste balobi ezalaka bongo te l'État congolais a joué à charge ya makambo. Mais est-ce que pas au consommer tant consommer tant prisonnier. Ouais, likambo ya roi to loba awa. OK, question na likambo ya roi. Question na tuni eza likambo mususu. Likambo ya roi yangoyo. Question tuni likambo ya roi yangoyo. Ndeko atangaki bato oyo ya yebi na kati ya lite bango babimisi ba preuve na bango. OK, ngana yebi saki yonde ko mukendi. Soki omoni mwana aza koluka makambo ayebi ke tata na yazaki oyo ezali ba preuve oyo ekopesa Congo solution te ba preuve ekopesa Congo solution ezali paix spirituelle oyo asimbi indépendance ya Congo pe Afrique akotaki zamba na 1961 na bitumba ya Maroc Congo ekoki kozala na ba distraction ya boyete premier ba prisonnier oyo atangi wana baza bango te ba prisonnier nde bango Mwamba Zelome Kisimba Janvier Ilombo Pierre Jakaria Fiongo Balongo Pierre Lomanga Joseph Bokotombolo Wibon Efomie Edouard Nkema Pierre Luende Pierre Bondo Konos Elamata Jean Lofumbo Tade Losuma Lubenda Botoko Joseph Vicentine André Ingendu Philipo Bafanjo Albert Ingoli Albert donc bazali 35 nombre ya 35 yango ba prisonnier ba 35 ba prisonnier 37 Mwamba Zelome Kisimba Janvier et 35 na 1900 na boloko ya Ikafela ibandaki na 1939 babimi Lumumba beti discours na 1960 mokanda oyo roi asinyaki na prison ya Ikafela o ezali copie original ezali ekoki kobima na ngai te parce que paix spirituelle azali on ezali original on ezali photocopie Libération chrétien Watchtower. OK donc au document il y a ministre des affaires intérieures il y a Tawana Willy Boston territoire ya Befale comment on est Botamba comment territorial et puis na CD de la Chouapa. OK. Na etawana. Oyo ezaki moni a document pour la libération ya mouvement Watchtower babi ma prison. Babi ma prison. Bon, c'est une question na ngana tuna ki passe. Yo mo aussi ça tona yo ko ngana so loba. Question na yo tuna. Question ezali awa. Pour la bande ko nyoso baki vraiment na posa ko yeba vérité pour to yeba na Congo oyo. Nani document au bango batalisi que ezali abeti solo papa Charles Kisoloki la kinaki na 1958 et pas ya roi Baudouin kotel c'est que koko na yo asignaka document ya libération na koko na biso bino pe bolobi bozala na document wana document babimisa ki babetela biso solo document wana ezali awa tango babimisi moto na prison bakopesa document na prison esika kotela ki prison soki babimisa là on parle de la libération la libération ya prison toujours la indépendance ya Congo ya badina kimbangiste te l'état congolais abenga biso pe ba papa ya molimo babimisa mikanda oyo roi asinyaki pona ko libérer mboka oyo ezali na maboko ya kimbangiste te wana ezali omoni soki tokolobake bazoyebisa biso ke kimbango abotaka ezali lokuta kimbango abota te baza bana na yete eza lokuta kimbango abota mwana bana nini mundu basali ba eve etika en fait soki bana na ye bazali te kimbango atikala kobota mwana te o ezali bato oyo mondela azwaki akeye ko traiter na bango ko tangisa bango na yebisi yo vérité ba avantage nyonso bazwi bongo na lobi ba avantage bazwi toloba tozonga na déjà pona mondele to bazwi avantage pona bango pona intérêt ya mboka indépendance eza pona bango bien pona peuple congolais peuple africain indépendance ezali ya bana ya Simo Kibangu ou bien pona Congo pe Afrique toza na indépendance abotate indépendance ezali indépendance o babengi politique
indépendance ezali indépendance culturelle, indépendance ezali indépendance économique, indépendance ezali indépendance religieuse, wapi économique, wapi yango, wapi indépendance spirituelle, eza wapi? Donc mboka na biso c'est indépendant té. Eza dépendant, toza indépendant té. Soki bato ya Simon Kibango balobi ke bazana indépendance, église catholique eza église colonie et fandi awa depuis colonisation ti lelo eza ko sala awa na Congo nini. Koko Simon Kibango abota te. Pe toza indépendant té, toza dépendant. Pour ceux qui tozala ki indépendant, bazui, batongi, batongaka bango, batonga Congo te, batonga Afrika te. Et pour indépendance ezali ke bakondi na biso banyo kwa makabwe. Eza foti na bango te, eza foti ya bakondi o bazoya na Congo, eza ata na mukondi moko alingi Congo te pe alingi Afrika te. Pour indépendance tokoye ba parti ya indépendance spirituelle. Indépendance spirituelle ezali wapi? Wapi indépendance spirituelle? Ce qui va na Simon Kibango bazali ke oui balobi ke koko Simon Kibango apesa ka biso indépendance 65 ans to sali nini na Congo. To retenir nini? Document ya lettre ya libération ya mboka oyo. Le roi a signé et ça n'est pas ya banani. Eza na maboko ya kitawala. Maboko ya kitawala. Voilà, merci. Merci. Alors, Papa Chiko, ya kitawala toza na posa na gouvernement congolais azwa charge na plateau. Ngongé koki, Papa Chiko. Oki maloba ya Papa Lokelemba, bien que na tant ne soyez pas zui, na boyi ko zala injuste. Alobi, ya lobi et ça n'est pas na bango. Maloba mboka problème te soza pa na bango félicitations pour na bango te tozo ki na argument de ezali kambo ya félicitations te awa il y a le beza pa na bango il faut to comprendre etant atangi bato bakotaka prison awa tanga so mama ba 1936 tata Kimbango azalaki na prison à Lubumbashi azalaki na prison na Boma azalaki tina prison na Angola Kimbango wana zomona azalaki partout na prison oyo eza reconnu au Kimbango akota. Tous les Congolais à Kota, monde entier c'est Lubumbashi. O à Kotaka. O ya suka pesa kufaka. O esika akufa esika. Tina wa 1936 adaka na kati. Yo ebi histoire bakanga 5 Kimbango. Bakanga 5 Kimbango na journée moko. Bazoué na Kinshasa, bazoué kuna na Bangala, bazoué partout na Mbandaka baene ya komi 5 Kimbango ba meti na Lubumbashi. O ebi histoire ngo. Tant ba komi na kati ya prison akoma mutu moko. Tolobela papa Kimbango mutu moko azaki mystérieux tokoloba makambo te na prison ya Ekafela azalaka yaka po atia bango po ya likambo mususu azaki atia bango po parce que yene maître ya likambo wana yene maître ya likambo wana papa il faut to betaka histoire ekendaka kitoko histoire il faut ekendaka bien tant wana oke na ba esika wana dema on ba l'indépendant te non nous congolais beki likambo bengi l'indépendant te papa sérieux wana mungala ebi likambo ba bengi indépendant te papa ngai mungala zili likambo wana wapi azela wapi mais lit ça qui partout ba maimai oyo tozobenga lelo ba maimai ezaki mouvement ba ulu wala ekoso grand journaliste faut betaka l'histoire et aider Congolais, qu'on bête la histoire il y a plaisir, t'es montaillé pour ça la babise, ça faux. Ce qui est mon continent sur un mot kaoui, ce qu'on a l'histoire vraie de l'indépendant. Malgré toi qu'on ignoré, ayebi n'engeni ne banda. Tant que tu vas perdre l'indépendant, tu autant va politicien. Tolo babato bazana prison en 1936 autant va bangote. Totali papa Kimbango abandi likambo wana yemoko. Abandi yango yemoko ke non. Tokozwa lipanda mundele akozonga na mboka na ye nde bato mo comprendre nde liti ona ngo mutu bakangela tata Kimbango tango bakangi tango ngonge koki nde si bana ebo banda ko telema. Moi j'ai une question question pour toi qui est bien to recadrer makambo to ki na bulu yekete est-ce que bakonzi o bakendaka na kamba ba mona ka lettre wana o izalaka signé entre papa Kimbango na Albert Premier papa yo yebi histoire ya bakonzi na biso totanga no ba impérialisme awa yo yebi mokonzi oyo ako diriger mboka oyo yo yebi ke elo ni bakendela ya kamba so bakendela kamba eza pona ba intérêt na bango ce n'est pas pour l'intérêt que oyo Kimbangisi avanda dossier ya Kimbangisi za ke non azwa qui chef spirituel et comme awa ke non l'église d'État comme église Kimbangisi mission na biso ngwana et tant que l'église Kimbangisi to tiongo liboso te atabo kei papa mokonzi ya mboka va tombola l'église Kimbangisi ndenga tombola ki kolo Yesu na kiti ya bokonzi ya Congo apesa ngona maboko ya Kimbango
andima oyo nyonso ba accord ba osala ayare na nkamba video ezali abi na yeko zwa mayele na yeko zwa pouvoir awa mais lelo oyo kamba evandaka nya kamba yamba mutu nyonso kamba yambi ba politicien nyonso nyonso etali kamba te kamba za na besoin bosala volonté na bango bosala ba volonté na bino te oyo peuple za komona te eza ngo mokonzi ko ke kamba eza problème te batso bakenda kamba za pona ba intérêt na bango ba okende kamba mais non pour l'intérêt spirituel de l'église Kimbangiste non muto ando kende kamba na makambo etalaki spirituel ezaki Mobutu Oyo spirituel. Mobutu. Parce que Mobutu, il fallait consulter papa Diangenda. Mobutu a écouté un Mao Tse-tung, a senga papa Diangenda. Papa Diangenda PC, n'engeni bokuta na n'engeni boza na. Et balembonga kufi, papa Diangenda isi Mobutu na omone na mukili wana te azali. Vous comprenez? Nous sommes dans le cas où il faut papa Diangenda. Donc conseiller spirituel, il y a Mobutu. Conseiller spirituel à Mobutu. Oh, après ça est pouvoir. Mobutu tant à BBC. Tant à BBC makambo. Papa Diangenda akenda kolongo la photo ya Mobutu na Kilongo. Et c'est quand nous sommes à tête de papa Diangenda akenda kolongo la photo wana kuna. Attends le seul président au photo dans la carte ya chambre. Le seul président au photo dans la carte ya chambre wana. Esika njota papa Kimbangu ezali. Do asimba makakuna. Asimba makakuna. Ye moka lobi ke no enzimami ba Kimbangisi enzimami na Nzambe koleka. Soki Kimbangisi nzimi likambo wana, c'est Nzambe mutanzimi yango. Parce que Mobutu yebaki pouvoir. Mobutu mutu atongi ba biloke belo mona ba prison mona wana mutu apesi biso c'est Mobutu. Ba prison pas papa Kimbangu aleka. Ba lutenele c'est Mobutu mutu asala ngo parce que papa Diangenda saki na repeso pouvoir mais ko bossa na ba Kimbangisi tete. Il y a un moment où Mobutu a pensé à Kimbangisi mabo. Et moi, il quitte on l'a dans l'histoire. Oh, il y a Bango. Babunda qui n'a pas prison, Bakanga Bango. Tu es 1936, tu es comme en 1960, papa. Tu es toujours colonie. Mais quitte on le barake, papa Kimbangu le roi qu'on fait qu'il a 51, Bango va continuer qui est à 60, Bango. Bango. Lumumba tel, dit Bapé c'est Lumumba dit soit Lumumba yango, tanga yango le mokile yoka. Yemo Lumumba lobi, tanga yango bomba pesa. Na ko expliquer au Kanaki wa kita wala to ndenge nini po depuis na kangunza moko ta ko défendre bango. La bango ta. Papa Chiko, yango le lobi ba Kimbangiste. Ata na histoire moko to. Bimi mabe, ba pièce ko ta. Ba Kimbangiste papa kana ni susu. Papa lokele ba, yo ba bref wa. Ces discours n'étaient pas programmés à la cérémonie d'indépendance, mais parce que le président Kasavubu et les représentants de la Belgique ont couvert la Belgique d'honneur et l'ont remercié d'avoir décidé d'accorder l'indépendance au Congo, Patrice Lumumba a pris la parole et dit la vérité sur cette indépendance qui n'était pas donnée, mais conquise. Vous comprenez? Tango Kasavubu a fait ce discours et c'est pas ça qui Lumumba te. Tango roi Baudouin lobi que non nyoso alobakana. Kasi yango na ba lobi que bango ba pesa ki e maloba wana po Kasavubu ba moni e traître azali traître. Oyebi muta komili ka. Oyebi alobi après Zingapi deuxième traître azali président. C'est Kachamura. Secrétaire parce qu'il y a Lumumba. Muta lobi tel solo yo. Tango Lumumba savait que non abandi koloba on balibise papa chef qui serait essayer mais babi Kasavubu azali ko dorloter ba kasi ya ko tolo bate Kasavubu alingaki azo adorer bango ba ode mais likama Lumumba kasi on me ya lelo moni lo ba congolais ba politicien comme monoko likwa makamboti que politicien ont respect ba condité au ministre au finga au député ka makambo ka ela ko donc Lumumba mutatenga misa makambo Lumumba mutatenga makamboti yo e barate mais malobe uti pa bakoko ndenge ni kotenga malobe ta pa bakoko koko moko zaina Lumumba na te c'est faux c'est le malokuta mensonge voilà mensonge koko moko na Lumumba c'est wana Lumumba zaki wana dirigé par Charles Kisolokele Lukelu chef spirituel na bango nyonso Diangenda Nkutima akota mai simba mai nkamba jambi bakamwana papa il faut to beta sete eza bato ba eko tiabo soto na likambo ya Kimbangu ozo comprendre to moni ba preuve ya ba roi to moni ba preuve ya bato preuve nini yo betale so ya trans oyi ba songe yo ba bundaka ba seriwana na kati komoni nani na Kasai o ba bundana mindele kamanda ka songo o ba bundana mundele oyi ma masaba mundele ba beta histoire n'était point. Parce que ce n'est pas les pour l'indépendance, les pour la mabele nae, yango abundaka. Mais quand tu es mon abatu babundi pour la lipanda, c'est ba Congo abako. N'est pas ko sangana bango nyonso ba parti ebimi. Au mona
Lumumba muntaliboso akoma na ba mutabandi ba polémique na bato na Kalonji ye kaka na Tchombe ye kaka na Kasavubu ye kaka na ba Belge na tout le monde c'est adaki pressé à makambo papa na ngai makambo bakina nango bongo te bakina na makambo malem ya omoni politique à Congo c'est pressé na pressé makambo wana mutu chef azali a lobby be yo pe lobby yango makambo wana yango mona bisa discours wana azaka programmer te yango ko bimba bataka na liste wana te mais yango ko moni kina yaki ko bimisa likambo wana soki le to bengi Lumumba héros national pour na courage na ye pour na ndenge baboma ye ndenge esala mokili mawa baboma ye injuste. Vous comprenez? Basala likamoko fallait pas basala yango nde pesa biso to bete héros national zaka Lumumba emokota bazaki belo babundi makambo wana otie Charles Kisolokele aloba babota babimisa héros national tekaka pour ni papa Charles na habité bachena ça parmi ba héros nationaux ya mboko to comment parmi premier héros il y a les Cambo italien indépendant au akende ko senga mais papa Diangenda là non presque il a presque maudit même le pays tant que aloba que tant que honoraka et puis papa Charles Kisolokele était na conférence na 1964 conférence internationale à Genève yo papa Charles Kisolokele mutu akende ko sala ko défendre Congo c'est papa Charles Kisolokele comme ministre du travail. Vous comprenez? Kimbangi c'est ton histoire ya munene. Kimbangi so alobarate, baba Kimbangi so bakota na loyengia ba 26. Oh 26 ça les bangwana. Ti biso to epona likambo etali mboka. Yango moni ki ba Kimbangi c'est balobarate. Tata linko la musabana na yo ba ko défendre likambo papa. Biso to ya pona kopesa histoire vraie ya makambo ya mboka. Oh Congolais nyoso ayebi ke Kimbangu nde mutabunda na mboko. Yo tangelanga ba kitawala ezali eloko uti na mindele uti na mindele uti na mindele uti na ba témoin de Jéhovah ye bozu yango elokola mais do bazana intérêt na Congo bazana intérêt première église de Noirs église ya muntu mwindo a créé c'est l'église Kimbangiste papa mais papa Mukendi Watchtower bato na tia bango mopanzi Congolais l'histoire na bango te papa Lokelemba c'est grand pasteur na le fort courage na e na makambo na sala ga awa c'est bien pour chiter voilà pour la likambo ya bango ya bangala oui bangala bana elaka makasi na makambo ya nzambe vous comprenez basana elaka na mboko bikibase bangala bana pouvoir au pesimi mabele mais ce n'est pas le kita wala mutu baroya na likambo wana awa baya koloba non parce que kita wala ne président ayebi bango à reconnaître bango te ba président mona baleka ba loko abino batimba ba yuma te l'histoire bon on a fait différent ça donc si bazo kende kuna te lobi keza po batimba kasi muta Hollande sika o yayoka histoire Fati papa neti sekedi ya ebisaye ke Kimbangiste oyeba li papa Tshisekedi ta rencontre na Kilongo place njoto ya papa Kimbango ezaka oyeba ka boyaka Mobutu akoti ye pa kota bi non câble ne zaki na kati azali na câble evanda na kati ya loboko et bandi ko bima bandi ko lenga ayesi papa Diangenda na nkota que ça c'est ma protection yango ne mute protéger ngai papa Diangenda habita volonté problème te akota raté na Kilongo oyeba likambo wana bato baganga bana ba spiritualité nga na epona me bato na nkamba o azana nguya akota na shamba Kimbangu to mona ye to akanya taka kamba na makambo na ye to memi etina maya nsima tina chambre wana akota alakisa pouvoir papa mokide sebi dali kamba Kimbangu voilà merci kamba Kimbangu mais après merci to kenon voilà papa Lokelemba habité lelo ba elibino ba pièce awa ba preuve so bima zelo zo motuna nanu nazo seka non zo motuna téléphone en tout cas ba leko baza penza trop na lokuta ba verita makasi na lokuta na sepeli kutu kokuta na ndeko na plateau boyeke akende ko pesa message ke ngonga ekoki Congo eza mboka ya bilaka Congo eza na kolo Congo eloko nyoso ya moto soki obebisi kolo eloko soki aye akosepela voilà papa Lokelemba ba ebisi que en tant que mungala en tant que ndeko mungala wana ça va vous avez na pouvoir tout ça en tant que ba frère na mieme mission Watchtower pour na bango bazana intérêt moroté ya mboka oyo eza ya ba étranger eza na mona intérêt moroté na mboka oyo parce que bango bazo kolakisa ba preuve ba politicien nyonso bazo ba pouvoir kuna bazo lakisa ba preuve na ba photo papa Lokelemba lakisa biso preuve que enani Lumumba azwaka discours wana et pas na bino bande ko baza kotala yo tia discours ya Lumumba wana plateau na ote
Oya zolo bela kitawala. Alobela kitawala l'église Kimbangista so reconnaître comme les deux mouvements au babunda pour na mboka oyo. Ndeko mukendi motuna ya liboso na kotuna ndeko shiko. Kombo ya fondateur ya Kimbango nani? Ya Kimbangista. Kombo na ye nani? Motuna ya liboso. Po kombo na ye Kimbango. Église Kimbangista. Catholique eza kombo ya motote, protestant eza kombo ya motote, kitawala eza kombo ya motote. Ndenge nini kombo Kimbango, église Kimbangista. Eza na sens te. Papa Chiko pesa no kombo église. Akopesa yano, pesa ngata na. Allez-y. OK. Ndeko Chiko tokomi na ta ya bilaka, to distraire ba congolais te. Bino ba Congo bo te kimboka oyo tango molai ngonga ikoki. Papa Chiko oza kasaya. Soko oza kasaya. Te mais to s'attaquer na banini tribal tout ça. To lo banga. Oyebi ke likambo ya indépendance ndenge Ndeko Chika olobela pona Kasavubu pona boye. Babomaki Lumumba pona nini? Bazwaki oto yoki sangwa wabake na lino ya Lumumba na Belgique. Tango depuis 60 ti baye kozongisa lobi awa soki na 2023 soki 2000 combien baye kozongisa lino ya Lumumba. Pona ni bakendaki na lino na ye, pona ni bayaki kozongisa lino wana. Lumumba azali oyo babengi Moïse. Discours grave, libération ya l'homme noir ya moindo ya ba congolais. Ezande na kati ya discours oyo Lumumba yaki na yango epa ya bakitawala. Likambo oyo ekosila ngai na yawa na plateau epa na hotel eza likambo ya l'état congolais. Yo kana yebisa yo ndeko mukendi beta biloko na bitesa nini papa Chiko te krakato nini akoso beta biloko bande ko baza kotala yo nani na yebisa ndeko Chiko pe na yebisa ba congolais ke église Kimbangista ezalinde oyo balobi nani catholique parce que soki alobi likambo indépendance ezali ya bango ya liboso catholique ezali ya église Kimbangista elobaka liboso ya catholique te désordre ezoleka na mboka euti na église Kimbangista pour lokuta ezali baza na vérité te soki ekozala malamu batu bela baloba vérité papa lokene papa présenter biloko na bino présenter vraie histoire bande ko basa ko tala ba comprendre histoire depuis là on se représente betana no lisolo roi akutana kina banani boye na bakoko boye ele kana ki boye basiya ki boye batu ba récupérer pe histoire ya bino yo kat ya lobi roi Arbende alibela biso na Congo roi Arbende moto alibela biso na Congo alobi atangaki yango na basala maître roi Léopold roi Baudouin bato oyo bayaki ko libérer biso na indépendance na biso roi Arbe alibelaki biso na indépendance na date nini pe na mokanda nini roi Arbe alibelaki biso na indépendance na date nini pe na mokanda nini roi Léopold moto ayaki na Congo roi Baudouin moto akitaki na Congo siko roi Arbe akitaki na Congo na date nini Kisolokelu azali mwana ya Simon Kibangu akendaki kokutana na roi Arbe ezali faux ezali lokuta Kisolokelu azali te balomba lo bibongo te yo kana lo bate yo kana lo na roi Baudouin il n'a pas parlé roi Arbe roi Baudouin te Kimbangu ndakana na roi Arbe ta mukanda anate yoko mukanda lo mukanda oya lobaki mukanda ngo wapi mukanda oya lobaki te chela bisongo na écran akendaki kokutana na roi Arbe le 16 mai le 16 mai totala pour peut-être photo yo kana loba moi confusion ezali oui yoka po ya lobi roi Arbe ezali le 16 mai yoko lobela yete yo za journaliste des photos mususu na bato papa Diangenda papa Kisolokelu soki élément ezali il faut quand même tout protéger pour vérité le baba Batozota wana bakomi roi Baudouin et Charles Kisolokelu le 16 mai 1958 passe à l'okelo na roki kobuka lokota te roi Baudouin ayaki na ekafela pona ko libérer ba prisonnier oyo ba litaki pona likambo ya indépendance ezali roi Baudouin roi Léopold azalaki donc makambo ndeko azolo ba eza yango te pe ba congolais balanda biso bien gouvernement congolais azwa charge ya likambo ya indépendance ti lelo Congo eza indépendant te toza dépendant pour na église Kimbangista parce que Congo ezalaki indépendant mbele église catholique ezali awa te alobi bien ba président bakendaka kamba président azokende kamba pona nini pona koluka solution nini bapesi Mobutu alobaka ki akokoma roi c'est kokuku ngbendu est-ce que Mobutu abima roi ye bango bato bapesaka ye pouvoir pona nini Mobutu akoma roi te pe toza na promesse ya roi na Congo roi yebi ayaki awa lobi na yaki kosenga bolimbisi
église kimbangiste répondra ki roi te pona nini bolimbiso yeko senga biso libérer biso indépendance spirituelle et lobaki te pona nini église kimbangiste ezali église catholique balobelaka makambo ya catholique parce que bango nde batie biso na pasi oyo église kimbangiste kolobela makambo ya indépendance te po baza ata na preuve moko ya indépendance te président Kasavubu akie na kamba ye bapesaki ye pouvoir Congo marché na eloko te président Mobutu oyo bango bakomisaki roi CCC kokuku ngbendu eloko te tokomi na troisième président était président Kabila le père eloko te cinquième président quatrième président o bango balobaki ke président Yasuka ezali ba prophétie ya église kimbangiste na oloba yango nde balobaki ke quatrième président nde makambo ya Congo c'est nini esili pour le moment tozana cinquième président wapi royaume pona nini prophétie wa omoni teke olobi likam esimbi te oye ko changer siko bino bato ya mayele ba congolais pe ba africain bozaka na posa na indépendant ou bien bozaka na posa kana dépendant église kimbangiste alobi ba prophétie moko esimbi te atika et pour église kimbangiste koki kozwa décision ye moko te za l'état Costa Mutamba bimisa ki mobeko wao bakanga ba église nyonso babenga biso babenga ba église moto na moto asamba kombo kimbangu église kimbangiste ngunza kuna balobi biso toyebi ba église toyebi ba kimbangiste te ezande mouvement kingunza siko désordre eza kobima na bandeko na biso ya bakongo na kombo ya Koko Simo Kibangu abota te ndeko mukeli Koko Simo Kibangu abota te et puis na lingina yebisa ba congolais ba africain balanda bien Koko Simo Kibangu pe azali mokongo te banda lelo ti lobi na yebisi ba congolais eza télévision mokili eza kolanda azanani ndeko mukendi Koko Simo Kibangu akomaki na bakongo na schéma de fer aza mokongo te na yebisi azanani na yebisi yo Koko Simo Kibangu aza mokongo te aza mongala banda lelo ti lobi ba comprendre yango ke Koko Simo Kibangu akotikala ka kozala mokongo te azanani pasteur aza mongala akomaki na bakongo na schéma de fer aza mokongo te et puis Koko Simo Kibangu abota mwana moko te bakisolokelu banani lokuto mais papa kiangani lelo azali aza mokongo OK aza mokongo koko na ye koko na ye toboyi te soki ekoyi kozala malamu alo bakoko na molimo soki ateyamaka na Koko Simo Kibangu mais fils na ye ya kobota na makila abota te aza na mwana te et puis tango bakosi bakondi pe baza koleka wana bakondi nyonso ndeko chiko alobiao bakendaka na nkamba bayebi kitawala te bayebi nde église kimbangiste basali nini na Congo indépendance eza wapi indépendance pona ni toza colonisé pona ni toza dépendant indépendance ezali bosala na mboka na bino moko mabele na bino eza na nkita eza na biloko nyonso toza ko souffrir ti lelo ko banda na barabe ti lelo na berzi bayeba pesi biso indépendance bato basimbaki mikanda ya indépendance bakaki zamba na 1961 pona ko bomba seke spirituel ya indépendance ya Congo depuis 1961 autorité moko congolais te atikala kokuta na bango papa le Kilemba moi motuna moko rapidement soki papa Kimbangu azali mongala pourquoi Cornezo ko se retrouver na kamba est-ce que soki totali bien soki bosembo ezali pour indépendance eza bato bandima nzambe soki bosembo ezali est-ce que koro ya Koko Simo Kibangu ezaka na kamba na tuna ba congolais na tuna bandeko papa Chiko azaka na kamba balo ba vérité omoni mais ba président bazoki ndeko visiter ba mona Koko Simo Kibangu na kamba Koko Simo Kibangu akufaki na prison ya Katanga pona nini akende kokufela na prison ya Katanga ndeko Chiko alobaki awake prison eyebani kaka ya Katanga ezalaki 4 prison Katanga Kasai na ba Kongo wana Ndolo na Ekafela Koko Simo Kibangu abimaki na Ekafela na date nini po akende kokufela na Lumumbashi balobi ke Koko Simo Kibangu azali molimo akufaka te ndenge nini ebembe komi isu na kamba ndenge nini ebembe eza na kamba oyo ezali na kamba ezali ebembe ya Koko Simo Kibangu po moto azali molimo akufaka te ye akoki kozwa cimetière te bakoki kokunda ye te aza nzambe akufaka te nzambe pe abotaka te Koko Simo Kibangu aza nzambe abota mwana kisolokelu na nani ndenge ni ba prophétie na bango maloba na bango ezanga nzambe abotaka te nzambe abotaka te nzambe nde mokili akeli mokili po balobi na ye azali mokili ye nde moto akelaki mokili abota ndenge nini aza na bana ndenge nini so ebembe oyo eza na kamba ba président eza yango tote po tango ba président bakie tokomi na 5e président
promesse na biso na roi na biso tokozwa indépendance spirituelle na culturelle na économie na date nini na ba prophétie na bango ndeko mukendi weza makambo ya ngai na yo te na ndeko shiko eza makambo ya l'état congolais bayebi kitawala te est-ce que Moïse bayebaka ye David azalaka moto moko basundolaka ye na zamba azalaka kobokola nde banyama mais bitumba ya Goliath eyaka kosila nde na David mokanda na 1 Samuel chapitre 16 verset 6-7 David bakoki kokipe yete mokolo l'état congolais a ko reconnaître kitawala ndeko shiko akoki ma plateau akoyate. Voilà ce que lettre y a indépendance au roi pour le lobby au roi il y a Albert Premier au signé na papa Kimbangu nenga libéra kae bino oya bino bozali eza ya roi songi muke. Voilà pour te chanter Kimbangu akufaka na 1951 tozo indépendance na 1960 ya signaka na roi na date ni osomona tegeza lokuta akufi na 51 tozo indépendance na 60 oyo Emily Patrice Lumumba yaki kopeta discours koko moto akufi pekaka ye après 9 ans toyeko indépendance lite boloko ndeko shiko alobia wana dati wana moto moko te azalaka kaka koko Simon Kibangu donc na ba prison nyonso wana kaka koko Simon Kibangu akotaka boloko oyo ya bino eza ya roi ya roi tozalaki na eta wana loi Léopold na roi Baudouin bato basinyaki mokanda ya indépendance na prison roi Léopold a signé mokanda na bino ndeko mukendi mais ya liboso no mbele na roi Baudouin muto yaki wana roi Baudouin yaki tina prison na ikafe akomaki tina ikafe asinyaki libération ya ba prisonniers ou bien ya Congo ngai okomaki na ikafe la terre kasi yango na document ya mopeto zala kasi tokomaki na prison ikafe la on pose na document la kisi biso ya prison mais on a surtout na sikoyo tozo kotuna mokili mombeza kolanda yo pour la libération indépendance ya Congo. OK. Document na mona quitté. Yango na tuni yote. Yo ne repesa biso information na batonyo so baza kolanda. Pour la libération ya Congo, roi ni ya signa. Document na boza nango. Roi Baudouin moto yaki ko signer indépendance na biso. Na eta wana bazalaki roi Léopold pour la indépendance ya mboka oyo Congo. Aremeta ki pa ya nani? Pour na kotika Congo. Roi Baudouin asalaki ordonnance na Ilombo Pierre Bokoweke ya le yane keke. Ilombo Pierre mutakufa kala bon papa. Papa. Ilombo Pierre la kufa kala na date nini? Yo yebi yo lobi Ilombo Pierre. Yo yebi moto wana. Kimbangu akufi na 51. Ilombo akufi yo zolo bakufa kala. Yo yebi. C'est-à-dire soko yebi kombo moto wana tubela. Na kamba kuna yebi voilà. Kuna kamba ke batubela ba beti histoire o eza lokuta ba pesi Congo Afrique solution ya likambo ya indépendance. Contexte na papa lo kelemba. Pour la réaction bandeko. Contexte na to réaction. 081 52 38 784 081 52 38 784 na pesi bandeko nyoso balandi biso lelo président Raisi président Fati nata oyo tokomi ba paix spirituelle ba leki ebele ba église eleki ebele pona koyeba indépendance spirituelle il faut to lekana mesa epai na yo kanga tout l'église kanga tout l'église Constant Mutamba bobenga ba église to samba kimbangiste fandao catholique fandao protestant fandao musulman fandao kitawala fandao ba église de lever bo fandao moto na moto pesa doctrine on a plateau boeza lokwa ba distraction moko to mais ça distraction te mokili mais ba konti po benga yo ko pesa solution na po ba benga faut ba sang ba mona belemo non papa lokili yo ba élément pesa belemo ti papa chiko eta biloko ngai nazali motindami mokolo makambo azali na ba photo ya roi baza kotala biso Patrice Lumumba tolobelaka epo bakitawala bato batindai bakonzi baza kotala biso barabazo bate baza kolanda tango bamoni po beti biloko nde bakobenga ti so yo ba kobeta biloko tolobi tango molai baza kondima kaka ngambo mais il faut beta biloko po baya na bakonzi batu bela pona merci papa Chiko maloba mboka yo tokomi na suka merci deuxième partie kozala papa Mokina sepeli mingi lelo kitawala daki kao na makambo oyo amonela bangunza parce que asakani na bangunza to lelo na lalela ka epenza lelo na eli yo za kao ngala kao te alali kao sans épreuve sans nyonso
to ya oh basa albi papa Kimbangu aza mungala non bon papa Kimbangu azali kolonioso mais abimi na mokongo aza muluba aza na Kasai lokola mese Tumba Joseph abima kuna Kasai aza kolonioso Kimbangu aza pona mutu nyonso pona ba Kimbangisi mais barguiment yo ki barguiment na ye non papa lokele ma onyo sozo lobana e couper le monter na Congo eza l'histoire moko ya nango oyo ayeka po ambrier l'histoire ya Kimbangu eza malako mais non bazo c'est la bakonzi babenga bango mukonzi obenga mukonzi pe obenga yebiti bakonzi ba yebi likambo ezalaka likonzi yebi mukonzi yebi nyonso lekaka biso toane ya leads ke muko bakonzi batika ba pasteur d'église réveil ba église catholique balanda lingomba oyo epesi bosomi na mabele batata oyo o batiaki kimia na kati ya oyo tata Kisoloke na papa Diangenda o apesaka mbongo na ye pona l'indépendant ba futaka avion oyo nombre ya 103 personnes bakendaka ti na Belgique c'est les Kimbangiste baonde babimisa mbongo baonde babimisa mbongo nyonso toganga te yango papa c'est moi qui manque ngani ayebisa biso bolo bate botika ba evre nde ganga yango mona ba Kimbangiste be balekawa baka na bona ba distraction na bango ba nini biso ne toye na makambo ekundama toye ko bimisa yango parce que tozali libanda bana Simon Kimbangu kiangani o bazali banda o apesi mission kende koloba yango moni na zaboye yelanga taba ngunza na ena décision o to ya awala la kao c'est là donc pouvoir aux awa donc il y a papa kiangani papa Simon Kimbangu kiangani bitende asa pesa ngokala asa lakisanga batu na bunda na bango papa lokele mo sentir pouvoir en on na batu ya milene ezo peser eloko ezate wana eza distraction omoni kana zo bisa ke bande ko tika papa Chiko aloba papa kana boyite aloba kana boyite aloba yo voix ya papa Simon Kimbangu kenga ngande muntu na kolobela ngo awa muntu nyoso otia wa bimaka danze kingunza ngana otina kingunza na yebi secret kingunza na yebi nyonso oyo komona otia ye ngaka na Mayankamba na tata Simon Kimbangu kiangani bokomona ne papa moni bateau moni nzete papa lokele mba elio on nzete eza na nzete oui eza nzete ye aza pasteur eza musala na ye ko batisa bino to ko respecter musala papa lokele voilà contact rapidement ko batisa bino 244 924 66 99 66. Voilà, merci beaucoup. Alors, ingénieur Elohim Ngele Cezanakiwana, pourquoi pas, merci à maman Esther, accompagné Kibiso, la grande équipe technique, il y a haut-parleur. Salutations à Bandeko Nyoso, Papa Thibault, salutations surtout Bandeko Kimbangi, c'est belé. Même dans Mboka Bapaya, même dans Bavoyage Nazaki, Bitsika Bipai, Bandeko Bazo Benga, Babi Mukendi, mais qu'est-ce qu'il y a avec les Kimbangistes, tout ça, Bakan Sarangai, Balélio fort. Baligné Makasi, même si c'est nationalité, mais sous Bazo tout dans l'étranger. Babi a mais kuna Mboka Nayo, pourquoi Bakimbangiste Balinga Rayote, même si c'était tout ça, ma frère. Alors, merci, te écoutez au prochain numéro avec le même plaisir. C'est la famille, hein, pour Namambu Mboka. Alors, à plus, bye bye.